Maloba ya papa pokwa mpe ngai soki nasilisi papa Mbenza mpe akoloba oyo eza na kati ya makambo ya papa batikalaki kolakisa biso oyo tokoki kosalela mpona lingomba etongama, Yelusele mpe etongama. Toyoki ye hein? Tolanda maloba ya papa, toyoka. Eh, bamama na batata na mpimba bamonisaka beno sindima beno monaka eh? Inki diambu yangili kaka beno beno pesa mutete mvutu inki diambu yangili kaka beno sindima ene beno memona yina kodi kaka eh? Kinlongo nene Na 1960, bana na beto mingi babutukaka ve. Kasi bamemona mambo mevyoka na 1960. Beno monaka ube beno monaka ve. Tango ba beto ke kutimuna sika na bakundaka papa samka katula nitu na na ntoto na kutula na na sanduku na konata yani na masuwa mpila mosi bato fanaka kusepela kuza kuma na Kinsasa kuza kuma na Matadi Mayo kuma na Nkamba na 1960 beno monaka ube beno monaka ve eske ntango ina beno vanda kuna Nkamba eh beno vandaka ve eh? Beno vwandaka ve kansi bubu yayi beno me mona mambu ina vwandaka na 1960. Toye na biso na mabondeli, pamba te ezali biso toyibi yango ete ezali mokolo monene. Na ntina yango nde toyeli na matali mayo. Mokolo na mokolo tokozalaka na Kisasa, bato na bato bakobondelaka esika na bango. Baoyo batata na bamama ya matali mayo, bango bato bakozalaka awa. Kasi lelo toye. Biso bato ba Kisasa, ya solo ba mituka mizali te, soko mituka mizalaki nde etuni ndenge tokozalaka. Kasi likambo te, biso bato tozali awa, tozali kolakisa bolingo na biso na oyo ayelaki biso na mokolo wana. Kasi ba mama na ba tata, likambo yinso ekozalaka na ntina. Me mpo na nini Kisasa ezali mboka monene? Kasi tomemi Papa Simon Kimbangu, tango wana ezalaki boye te. Tokiki mboka kuna na likolo, tobongisi awa, toye kobomba nzutu ya Papa awa na matiti. Na ntina nini? Sali naya kopesa likambo wana mpo ate toyiba nanu ntina nini tosalaki likambo awa na kati na matani mayo toye kobomba Papa Simon Kimbangu awa na zamba. L'orgueil oyo ebenganaka ye moko Lucifer na likolo, ebengani mpe mama Eva na tata Adam, babebisaki. Allez, bango moko tango bamoni nde babebisi, bakimi na zamba. Tango tata Nzambe aya kotala bango, abengi Adam, bino bozali wapi? Tata, tozali awa, kasi tobumbani. Na ntina nini? Ngai nayibili bino, natilaka bino, nakokutanaka bino mbala na mbala awa. E sika sikoyo bokomi nga na ntina nini? Ah papa, tobebisi. Ah bana, bokokisi nga soni. Nkolo Yesu aye, ayaki mpo na kobotama na palais te. Mama Marie na tata Joseph Baboti ya Nkolo Yezu, eh bien, bango bazalaka ya famille moko na David, pamba te David nde moto azalaki mokonzi, en meme temps ye azalaki nganga Nzambe. Soko mwana Nzambe abutamaka na kati na palais, eh, yo na ngai surtout yo mutu muindo ozalaka na yo esika te. Malamu nde bakamata mutu batu minene minene batia bango esika yo na mutu ayiba yo. Soko totangaka ye 99 bango bayingilaki moko azangaka ezali yo. Soko okende ozalaka sima na mangalala eh, ya solo bamosusu bayingilaka me yo ntina ezali te mutu muindu bayibi yo te. Tata Simon Kimbangu ah l'etat atunaki ngai tango wana aye nanu te ah. Oke kozwa nzoto ya tata na yo, mais soko aye tokozala wapi? Yo olingi esika nini? Ah, nakamati ba mbuta mutu tokozalaka na bango, natuni bango, bino bolingi tozala wapi? Ah, na stade du 20 mai. Ntango wana ezali kobengama stade du roi Baudouin. Napesi réponse na gouverneur général. Alors gouverneur général alobi oui, d'accord. Bon, likambo te, tika tokenda kobondela liboso. Nabondela, alobi eh, eh, nalingi na ngai te. Eh. Nazongisi réponse, ah, kuna ekoki te. Mais esika nini? Stade Reine Astrid. Ah, biso banso tondimi. Allez, tokenda kotuna eh, eh. Alors le gouverneur général alobi mais comment? Esika biso basala proposition yo boyi ndenge nini wana? Alobi ezali faute na ngai te. Ngai nakotunaka. Mais okotuna na nani? Ah, kotuna ngai ndenge wana te. Oyo mazali makambo ma secret tokolobaka te. Oh, yo basala boye boye te, basala boye boye te. Ba esika ndenge na ndenge. Ah, mokolo mosusu balobi tokotia ye na kati na lopango na ngai. Mais batali, ah, soko totii tata na yo na lopango ekobukana, pamba te bato mingi bakoya kuna, eh bien koyiba malamu ete mpasi ekozala. Ah, bon totuna, eh, eh, naboyi Kisasa. Tokenda wapi? Matadi Mayo. Nabenga bato oyo bazalaki kotambwisa lingomba na biso na ntango kala na bamokonzi na mabele. Boni, bondimi ete Tata Simon Kimbangu aya awa? Ee, bobobongisa esika. Nde yango wana tosalaka esika na zamba. Exemple ya Nkolo Yezu abutamaka na kati na zamba mpo ate yo na ngai tobikisama. Yango wana nde Tata Simon Kimbangu ye mpe aye kotikala awa na kati na zamba. Batata na bamama, biso soko lelo tokomi bato eh, bato mingi balobi ale longwa makambo na bino pamba, likambo te, ata ndele. Me tozala bandimi ya solo, biso tozalaka bato na mibeko. Batata na bamama, biso nde tozwi esika monene, tozali kotonga lingomba ya Elimo Santu. Navandi wana nazali kotalaka bandako, ah, soko tozalaka na biso ndenge bato wana, or ke biso en tout cas bamama, eh, est ce que bino bolingi nde tozala na mbongo ebele, hein? Eh? Nakoteka kaka kazaka, allez, tozwi mbongo ebele. Bondimi yango? Eh, nateka kazaka, kazaka ezali ya ngai. Soko nateki yango, eh, nasali mabe? Eh? Nakamati kazaka, nateki yango, wana nasali mabe? Ezali kazaka na ngai moko. Nateka te. Ya solo bozali na raison. Kazaka ndenge mosusu, oyo te. Oyo soko nalingi koteka, nakoteka te. Ezali kaka elamba. Kasi soko azalaka ndenge mosusu, po ate tozwa eloko mingi. Soko ale bino bo, eh, soko bolingi ngai nasala boye, eh? Nakobenga bato oyo minene minene bazalaka batundi na mbongo, baya kotungela biso bandako kitoko kuna na Nkamba ube awa na Matadi Mayo, oyo bazalaka esika wana. Alors nakamati eloko wana napesi bango. Boni bondimi? Bondimi? Ah, pamba te tala nano mpasi, tala ndako, tala nano ndako. Ah, oyo vraiment biso ya Kimbanguiste, tala na ndenge bolati kitoko boye, kasi tala bandako mabe mabe. Ah, ya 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 ya. Bongo soko topesi kaka eloko wana tozwi bandako na biso. Wana eza hein? Est-ce que eloko yango ezali soko ezali te? Bozali sûr? Bozali sûr, hein? Hein? Ngai namoni malamu kaka pamba te, eh, tozali na mbongo te. Or que eh, malamu nde tosilisa mosala lokola ndako monene toya kotonga na Nkamba. Moyen ya kosilisa yango, eh, eza na biso mpasi, tozali na mbongo te. Mais soko nalobi kaka natindi mokanda, eh, boya nakopesa bino eloko boye, alors eh, malamu nde botungela biso mbuka. Soko meme mbuka Kisasa bakosilisa yango lelo. Soko napesi bango kaka eloko wana, vraiment mbuka Kisasa Balobi ete ale batongi bandako ndenge na ndenge na ndenge na ndenge oyo ndenge tokolinga. Et surtout Nkamba ezali moke kaka. Soko nalobi nde batila ngai kuna soko 150 building bakotunga yango. Mais napesa bango eloko wana. Tondimi hein? Boboyi? Ah, na ndenge nini tokosilisa mosala wana nini? Bino bozali kolakisa mpasi. Tala nano, soko tolobi tokosala nsinsani awa, eh bien moko moko bandi kokimaka na ye. Alors malamu nabengaka bato wana. Boboyi eh? Boboyi eh? Eh, bolobela ngai nano, motu wana azalaki na ntango wana Yesu azalaki kosala, oyo azalaki na mpusa ete asumba eloko wana, eh? Boyibi ye, boyibi ye. Boyibi ye. Moto moto wana alingaki asumba nde, mais pouvoir na bino, bino bokozwaka yango ndenge nini, eh? Soko nakoki kobimisa 1 milliard, napesa bino mpo ate botekela ngai eloko wana, bandimaki? Bandimaki? Soko bandimaki nde Yesu azalaka lisusu na ntina te. Ezali ye te, kasi oyo bazalaki na ye elongo. Yango wana, bamama na batata, ya solo biso tokolonga soko tozali bandimi ya solo mpenza. Lelo ezali le 2 avril. Donc le 2 avril na mbula ekoya, ntango wana kuna Nkamba batunde batuna na le 2 avril prochaine, c'est-à-dire na mbula ekoya na l'heure boye nde Nkamba itundi na bato. Soki okei retard, nayebi yo kozwa esika te. Ndenge toyokelaki na oyo ateyi biso, Yezu asekwi. Yezu abongwani ndenge mosusu. Yezu asekwi, ye na puissance nyonso tu, pamba te baoyo bangalaki ete bon, me asi akufi na ye, esili. Ndenge asi akufili boye, eh bien, biso nde tosepeli, pamba te asi akufi. Nsima na mikolo 3 asekwi. Bango baoki sango te asi asekwi. Baoyo bazalaki kuna mpe basinzili basi bamonaki ete solo asi asekwi, bamemi sango na bakonzi. Aya, solo moto wana alobaki ya solo, asi alungu koloba likambo ndenge wana te. Soko bolubi, biso nde tobebi. Ntango alobaki kokunda ye, balobi ete ah, moto oyo alobaki nsima na mikolo 3 akosekwa. Attention, nsima na kosekwa na yo, soko bosali attention te, ah, makambo oyo bazalaki ntango oyo ezalaki vivant malamu oyo ekoleka. Ah, botia basinzili ndenge bomonaka na film, soda mosusu alobi: ah, mais quand même, ye asi akufi na ye, ndenge nini lisusu bokobanga moto asi akufi? Akufi kaka te. Baoyo nyonso basepelaki, baoyo nyonso tu bafundaka ye, nsima na kosekwa na ye, nayebi te soko bookaki bakendaka kokanga ye lisusu. Bakangaka ye? Eske baokaki sango te nde asi asekwi? Baokaki sango aza na Galilée, azali pai boye, azali pai boye, kasi moyen ezalaka te mpo te bakanga ye lisusu, pamba te ayaki na puissance ya ndenge mosusu. Nakobosanaka te na 1951, ntango papa akufaki. Ya solo, Nzambe akosaka te. Bosi bookaki ndenge nini baoyo basoda bazalaki kuna lokola tata sakwa bango, ndenge maloba apesaki. Nakanisi biso bantu tookaki akei na lowa. Eske bookaki nde bakangaka ye lisusu, hein? Eske bokondimaka yango nde asekwaki, hein? Bokondimaka yango? Kimbanguiste oye! Bokondimaka yango, eh? Bamama, batata, ndenge tokolobaka yango mbala na mbala, moto mwindo alongwa wapi? Mfana nini totikala bele boye? Nzambe abongiseli biso makambo ebele. Kasi pasi ntango tozalaki kosala na leta, ndenge nalekaki mwa babiro ebele na direction générale du personnel, nazalaki na maloba koloba pamba te baengagement ya bamundele nyonso tunga moto nazala kosala mundele nyonso tu akolongwa na poto, il faut alekaka esika na ngai, natie ye na biro na ngai, ale bandeko na ngai mpe balakisi ye mosala. Kasi pamba te tozalaki bawumbu, nasiliselaka grade na ngai na commis chef, pamba te ntango wana agent territorial bato ya liboso basalaki examen po ate bakóma baagent territorial, bapapa kulutu. Ntango alongo na Mayombe, natala papa kulutu wapi na baninga mosusu, natala papa kulutu ye oyo ake kovanda na po ate akóma kaka agent territorial, bake kovandisa bango na mesa lokola bana classe. Bato balongwi na epai na epai, ale examen d'état, malgré mbula ebele asi asalaki. Kandisa depuis 1930 abimaki kalasi, kasi aye kosala examen na 53. Ntango wana ngai nazali commis chef, mwaye kokende liboso ezali te. O bakopona ntango baagent territoriaux bato mwindu, esekasekawa otala gouverneur muntu mwindu, administrateur de territoire muntu mwindu, oyo babengami na bacommissaire de zone muntu mwindu. Kasi olie tozala mwana likanisi o mi makambo ngo malungu wapi. Na 1944 awa na Brazzaville, le gouverneur général Eboué, ye azalaki motu mwindu, ye azalaki congolais te, ye azalaki martiniquais, alongwaki na ye mosika, babombarde ye titre ya gouverneur général. Eh bien, na Brazzaville wana, ntango bamoni nde mutu mwindu azali wana gouverneur général, espoir eyaki nde a ya solo. Avant l'indépendance, tomonaki mpe tata moko ayaki awa, ye moto mwindu mais azalaki ministre, le ministre Konombo. Eh bien, ntango bamemaki ye kuna na oma 9 mbe tokende kotala motu mwindu akomi ministre, mais likambo moko ezalaka na biso soko likambo nini. Kasi esika gouverneur général Ebuyi azalaki, bakamati mundele azalaka adjoint na ye, mais commandement nyonso ezalaki na nani? Commandement ezalaki na nani? Na 1944 bokonzi nyonso tu ezali na motu mwindu. Natala mbuta Mayimbi akomi major. Atatatata, muntu mwindu akomi major, bakapitene bazali ye, balieutenant colonel bazali ye, bacolonel bazali ye, bagénéraux bazali bato mwindu. Oh, nayebi nanu te, tomiluka nanu, tomiyiba biso ezali banani. Na 1921 bayembi nzembo, nzembo bango bayibi o mvwale yango, babukaki yango e, kasi ye akambaki yango, ale atelemasi yango lisusu, azongisi yango ndenge yango ezalaki. Kasi tokoyibaka ntina te. Lelo Yezu asi asekwi, Nzambe akosaka te. Yezu alobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, maso makopesama na bino. Baninga na ngai, batata na ngai, bamama na ngai, totia molende, toluka liboso bokonzi na likolo. Victoire esi eyaki na biso, kasi biso moko tozali kolingaka soko likambo nini. Ntango tozalaki na Kananga, mokolo oyo papa akufaki, na 17 heures nakamati velo na ngai, tika nano akende na gare. Ntango mosusu nakomona moto ya kolongwa na Lubumbashi, ntango wana Elizabethville, po ate nakende kotuna nano soko papa azali malamu. Nakomi, pamba te gare na la poste ezali esika moko presque. Ebe nakomi, naleki kaka poste na likolo na velo, namoni mopepe moko ekamataki ya ndenge mosusu, ebwaki ngai na mabele. Namoni mpe moto moko akamati velo yango. Lituni na yo eh, oke kotuna sango ya papa. Ngai nalobi eh, kende na yo, tikela nga velo. Oh, ye ayibaki ndenge nini nde ngai nakenda kotuna likambo ya papa. Eh, nakomi mpe ale train yango wana ekomi. Ntango ekomi ngai mpe ntango nakei kaka tata wana alo eh, Joseph, Joseph ene nakoma wana oye kotuna sango ya papa, soki oyoki likambo kobanga na yo te. Train yango wana ekei ndenge nini? Bato mibale wana bayibelaki te, ngai nakanelaki likambo wana. Moto wana azalaki nani? Batata na bamama, tokitisa kaka motima, totia motima na biso nkaka te. Bapapa na bamama, lokola nalobi, makambo mosusu kosalaka mpasi. Biso tosi tolongi, banzembo na biso esi eye kotutisaka miziki na ngai esika wana. Biso tosi tolongi na biso, tika te ezala boye. Na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu, amen. Jeune oye, tolandi bie tolandi te, toyoki bie toyoki te, nayebi te ba gauche kana ata 10 babima libanda boya na kati. Yerusalemi mpe ata 10 boya na kati. Tosengi mpe ba papa pasteur bazali awa, De Gaulle azali, papa nani lisusu azali awa, papa Elebe azali, bokota na kati. Ata pasteur mosusu mpe azali akota. Papa Katembo ozali?